Oyembaka mabe. Petit Fally. Petit Fally. Tiana, eloko nini ekanzaka? Israël Bangila, merci chérie. Ah, Serge Elodia, bonjour à toi. Ye tiana boye. Tanga te. Nga ta ta. Mama nabelaki nde yango nde esanga boye. Nini? Les caries dentaires. Nini? Caries dentaires. Nde esali ngai. Nga makambo wana. Te mama. Nana. Mama. Abana bana direction, otopesa conseil. Otopesa conseil. Loba verite sikoyo. Naluka ba pasteur hmm. basambela makasi mpo nazalaka esu na chance te ya bato bakabela ngai mpo bambongo bapesa ngai eza bambongo ya bien te nyonso te mosusu mosusu mai mpona obaki koluka bapati basambela mpona mpo bato basungaka ngai susu te bakipanga esu te obi te ya nayebi biso boye molobi nini namona bi kaka mopesi ka nzambe mosungi ka nzambe wana nyonso ezali epai na ye Sa pe ngonga na ye kobeta yo beta. Biso tosala prière. Vous partez? Ok. Bino bozala nde ba ba fiancé couple hein? Hey! Moi, ba raciste. Bébé, comment j'aurai mes photos? Tes photos? Ouais, il y a une personne là qui m'a. Euh, comment on a comment on bosse en français? Sur WhatsApp, hein? Ouais, mon numéro 44. Annabelle, maman Elikia, je t'aime. T'es un défaut, t'as bien. Hum. Noela aya defaut te lokola mingi ne frère abomba sikoyo elobeli yo oyo eza defaut te nabelaki eza defaut eza defaut nabelaka mama ya carie dentaire carie dentaire eza malade nabelaka tia boye yo naba likolo Bebe na obala kazadi nabala te poani na obala na obala nayaki na orphelina na pechu fali ayaki kotika momi yembelanga nzembo obaki oyembelanga noela couleur mikolo bien naoboya oloba eh. Nakatanaki jour wana na banda olamba bomoni mbonange ekatani batongi nga nzota mona mwasi oyo kitoko ebele na filme mpo na nini nzota mona mwasi oyo mpo na papa kitoko ebele mpo nini nabengaka ye stone ye fifi siwa siwa stone nanayebisa bino ke aza kitoko te ye atombola mosapi na ye tomona ye yo change ba nzembo nzembo oyembela ye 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 namonaka ye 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 mosi kitoko eh, nazali bebe namelanga bien komelanga bien nasi wastoni na rtg Hélène Chela nana répondre mabe petit Fally ah. Romli Ambwa, je t'aime. Papi le roi, Marie papa. Moseka, bisous. Papa de papa, papi. Langia maman Mpata, makasi kano ma chérie. Mami, basisi baolia. Ya le bon oya. Maman faut changer comme que ya le bon tout na ko filmer na téléphone ouais. Eh, na filmer ni motala. Yaya. Na o filmer pona papa na tindeli. Oh wanda na sali. Na papa. Ba provision ya emati ekiti mpo na bana apo tokei merci noela na olakisa secret na mikolo nazokipe ntana natieka euh, poudre ya pembe ka vi na nde ka boye nalingaka ka elamba ka emati ekiti eyokaki te mbela nzembo na nde tokutanaka Ah, osanga mobali. Vinesani. Bato baotala bana mposa ozala na esengo. Te bina nga mpasi makasi. Papa nini nazalaki. Bana basali te. Sikoyo oyo naoloba no wana eza oyo osikanisa te. Oyo naoloba no moni bato mosusu bakabela biso na banzela. Toyebi bango te. Mais sikoyo mwana Nzambe nyonso azala combattu mais azalaka jamais abattu. La joie Amado bonjour moto moko bien pembele bonjour bato bazali na posa ya beauté oyo na pale tala El bébé la Flore Linda Moulière obrigada amiga Esther Abila bisous Fifi si on est là pour tozalaka ndenge ozala merci ça biso vraiment plaisir ozala toujours bien na Wera Wera c'est mon père Wera c'est mon père. Wera c'est mon père. Donc papa na nga ba adopta nga na mampata, tu vois. Donc ya biso famille déjà ekoma déjà na ba Christelle Masaki na ba Noela Ngiama mampata. Va ta cœur, bisous à toi. Yimbi na nzembo nde tokutana. Merci patron Diston, patron Dishon. Hein? Papa Nixon. Nixon boutique. Nixon boutique, merci papa. Je peux prendre le sucré, quelque chose de frais. J'ai pas pris de l'eau. MC na bino kopesa ata mai te. Mwana alelisa ye ngai. Abeteli nga vie. Bino boza boya. Fiancé na Ouais, bengela lipasa no moko. Clara. Yemba no nzembo te. Emission nyonso ezalaka na suka yango oyanga ezosila te supasa bana Israele esukaka na kana eh, oyanga ezosila te oh. Liwa na bomoi bazoswana ye kaka mpo na nzoto oyo maladi na guérison bazowela ye kaka na mbwa santo oyo bambi nyonso ya bolingo namoni te mitema moko yo ata fule kondima te o gene na ngai ekoma kolela gine na ngai ekoma susi ata nse namonaka sheri mawa mama ye esoma yelisa nde mawa motema ozokisi pota monene kasi makila mpe ekomi koyoka mpota somo honorable piste mikiba yenis lela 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 nakomi olela gason ncenga bote d'argent gason ncenga na ngai apapi ah, le roi papa de papa nakanisaki libalo ye eza spesa suka vi na yeye nzoka stone amikosaki ye stone bolingo nakotaki na pota lola tala lelo nakomi kobimela na fenetre afali pupa ye ye nga nakomi lokola satonge bien akangama na motambo mbila nga nakangami na motambo ya stone eh, mobali nalingaki akomi nguma yeye ah, bolingo ebongwani ekomi poison eh, oto na mapeko memi yango wapi pipisiwa emameyelalela nakomi olela bolingo nonga be plis timikiba yebisa Maître Guinée ya japonais nakanisaki libalo ye eza spécial suka bina yeye ngo ya Jonathan Wenje ye a Jonathan Wenje mwana maladine ya shama toza na orphelinat te mama mama Chantal bato batusa toza wapi na orphelinat la première toza na orphelinat tokabwana te babi tokabwana répondre tokabwana te ngai nde nabelaki nde napemaki travail elekaki makasi mwa moke boye mpenza moke mpe nakokabwana te oyo mpe amere na ngai alelanga fort nayaka bo ba 0 e 23 heure nakoti nale nalali mpe mosu nazonga oyo mere na ngai tokabwana te ngai moko kaka nafandaki bajour kaka napemisa voi nzoto mpe ezo mabe nde sikoyo nazongi tokabwanaki te Anniversaire maestro oyembelaki ya fabricage nayembelaki maestro nayembelaki anniversaire bienge joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire maestro fabricage joyeux anniversaire alelaki yango fort soki oye te ye siwastoneyezameliwa siwa elengi oyanga malere oyanga supanse kozanga moto motema elingi yeyeye naza na bavouloire me nazanga pouvoire ya kozwa moto ya mbongo te melinga la polyglotte la sénégalaise mama mine mama megane ye Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.